Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Éteignons son apoisa, kakandenge zalaka, tant d'appels, tant de messages, tellement batwa bando tuna, balinga kiba zala vraiment na confirmation ya makasi en ce qui concerne Mobali ya Davina, en ce qui concerne surtout aussi Libala ya Davina. Est-ce que Davina azalaka officiellement marié to ezalaka ka yaka to vanda yango mituna ezalaki nango ebele bandeko yango na lobaki na ovanda kimia te kandenge zalaka na ya comme ça to pe sabino ba information nyonso ba vérité nyonso na poisa sur makambo oyo nyonso. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut les amis surtout des Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, Eza ya koinda, makambo Eza ebele, mituna Eza totalement et encore ebele, yango toye kandenge zalaka, to sala analyse na biso, ya pokwa, na système bien. Bandeko, avant tout, banda na émission na biso ya kitoko, si c'est la toute première fois, ya kokota vraiment na chaîne na biso, en tout cas, au s'abonner, au commenter, au partager, aimer pe vidéo bandeko. Toi et makaba vidéo, ceux qui ont la vidéo, attendez à abonner na biso ya kala, ceux qui ont la ba vidéo na biso, en tout cas, bosunga biso na ko aimer vidéo, et ça la kabiso ki toko makati ceux qui bozo aimer vidéo, bon et makaba vidéo vraiment, et ko sunga biso, bon ça la pe partage na système ya oyo tolobaka chaque jour. Tokos makasi. Grand merci na bandeko onyon so batala kabiso. Grand merci na bandeko onyon so de partout. Oyo bazala bazwaka vraiment tant na bango ya ko commenter, tant na bango ya ko aimer vidéo, pe tant na bango ya ko partager. Yes. Parce que YouTube apesa kabiso ba rapport surtout pour na batu oyo ba partajaka. En tout cas, que Dieu vous bénisse surtout abondamment na msala onyon so bozo sala. Na lingi na pesa mwa mbote kandenge zalaka na pesi mwa mbote na ngai na mwa na mungala abone na biso de Lix. Merci beaucoup pour na msala malamu ozo sala mba mbote na biso kandenge zalaka na mwa système bien na madame Kiyom depuis quelque part et pourquoi pas Cécile Ntumba azala kaka ye wana donc na ba video nyonso monaka azo commenté to pesi pe ba mbote nyonso na batu o nyonso ba zalaka na bazwaka vraiment ba tant na bango kandenge zalaka pona ko commenter pona ko tala video et puis pona ko sala ba suggestion. En tout cas to tinde libino ba gros bisous et belé et que Dieu vous bénisse aussi abondamment. Pona question à liboso batu o batu naka, est-ce que Davina azalaka légalement marié to ezalaka yaka to vanda bandeko bino moko boyebi na komona Davina. Davina aza mwa sumoko azala vraiment na mayele makasi. Et puis aza mwa sumoko o tolobaka femme sage. Wana penza de Davina. Davina aza mwa simoko ya sagesse ya kosakanate. Et puis aza aussi une femme mature. Pona kolobake soki azalaka légalement marié to azalaka officiellement marié bandeko to vanda kana ina ndako alibala kaka yaka to vanda. En tout cas bandeko, en réalité Davina azalaka totalement légalement marié bandeko, azalaka légalement marié mobali na ye ayaki vraiment kobala ye abalaki ye afutaki mbongo ya predot afutaki pe mbongo ya dot bandeko. Donc Davina aza totalement et encore marié pour na batu onyonso baza na moi ba confusion. Donc eza bongo ebele ya batu kutu batu na ka wapi ba photo na ye ya mariage
Ezala ki soki année passée, si je ne me trompe pas, année passée tôt 2021, atia ki moi ba vidéo na ye na robe moko ya libala, ba makia ki est bien, ba posta ki moi postiche na ye bien, donc moi modèle de coiffure moko ya kitoko makasi. Ebele ya batukutu ba kanisa ki ke ezala ki nde mariage na ye ti lelo ebele ya batu ba kanisa bongo. En tout cas la famille ezala ki jour à mariage na ye te. Wana ezala ki ka publicité moko akenda ki ko sala na shop moko boye kandenge ezala ka ba benga ki ye akendo sala moi publicité ya ba robe de mariage yango bomona ki moi vidéo na ye wana. Mais en ce qui concerne oh ba photo ya mariage na ye to ba vidéo ya mariage na ye, en tout cas Davina Apwa atia kango na ba social media te na ba réseaux sociaux te. Wana kutu ezalaka na ndaku na ye, ezalaka na ba machine na ye. Donc ba PC na ye kandenge ezalaka déplace atia kané biloko na ye. Mais à côté sa biloko o na ba social media ba réseaux sociaux, en tout cas ba ndeko alinga kate. Alinga kata mukete alinga ka ko disposer vi na ye te na ba réseaux sociaux. Wana penzande Davina. Donc moi ye ba que Davina azalaka totalement et surtout 100% marié. Parce que belé abatoupe batunaka en ce qui concerne bag na ye ano na ye pourquoi alongula kango na ba film kandenge zalaka zotiango mupanzi azotiango na msapi mosusu ezala nini. Bino moko boye bi la famille Davina azam mutu oyo a joua ka ba role ebele. Er mosusu a joué rôle aza mwana. Er mosusu a joué rôle aza soki mama. Er mosusu a joué rôle soki ya ndenge nini. Donc a ou joua ka ba rôle a bongo. Siko soki a zo joué rôle aza mwana. E ke mwana aza la alliance. E robima te. E robima bien te plito. E robima bien te bandeko yango a longo la kango a ti yango na mousapi mosusu. Eza te ka longo la kango a ti yango soki na sak te. A ti yango na mousapi mosusu. Bon mon aké alliance Cezanango a déplacé yango parce que azo sala ba émission. À l'exemple netika nini film oyo bauti ko sala kin makambo bandeko. Bino moko bon mon aké role o Davina Joaki. Suko yo soki atia ki alliance na ye na maboko. Elinga ki bima kitoko te. Alinga ki bima neti femme mariée. Ata e pa ya bobo, tango akenda ki pa ya bobo ki e pa na bango baza batwa mbongo, ba parane baza batwa mbongo. Donc na alliance kaka, deja bobo alinga ki a découvrir ki donc oza la marie parce que oza deja na alliance. Yango a déplace kango bandeko. E loko pe mosusu o boko ki na lingi vraiment boye ba sur mariage surtout ya Davina Apwa. Bandeko, Davina Apwa aza totalement et 100% heureuse na mariage na ye. Elle est totalement heureuse moi sur yo. Mobali na ye pe agata kaye ki toko makasi pe azwaka soin na ye makasi. Elle est totalement heureuse na libala na ye. Ezate ke to yebi ke batu mosusu soki alingi alakisa ke non je suis heureuse dans mon mariage, il faut batu nyonso bayeba na ba statut, batu nyonso bayeba na ba page ya ba Facebook, batu nyonso bayeba o lakisa mobali na yo soki bobimbo ke soki restaurant, il faut mutu nyonso tu ayeba. Mais ce n'est pas le cas avec Davina. Davina a si à comprendre vraiment mokili ndenge zo tambola. To yebi ke ebele ya batu lelo bazo linga ba salir réputation na ye. Ayebi penza ndenge mokelezo tambola lelo lelo yo. Okoki kotia mwa elo kotia ka foto ya yo na mobali na yo. Surtout po na bango ba star. Akoki kotia ka foto na ye na ya mobali na ye atie kaka na page na ye ya Facebook. Mais ba emisyon eko bima na foto wana. Ba analyse na ba analyse eko bima na foto wana. So ki azwi ka foto ya mwana na ye ati yango na Facebook bande ko bino moko boyebi. Eko zala ba emisyon par si par la. Yango Davina si a komprena makambo wana nyon sotu. Yango na lobaki odobi ke Davina aza mwasi moko aza na sagesse makasi. Et puis c'est une femme qui a plein de maturité. Parce que biloko a bongo, ezaka batu oyo vraiment va réfléchir aka. Nde ya koti koloba anaza star lelo moindre pépin makam nanga nyonso ko tambola sur les réseaux sociaux. Bandeko na minute oyo kutu pona Davina Apwa ata basalela ye télé réalité aboyaka.
alinga kakuto atate batuba mona ndako na ye wana penza boyeba ezate ke ndako na eza kitoko tete ndako na eza kitoko makasi mais alinga kate alinga kate biloko na ye to ba tu oyo davina alingi bazala na ba social media aboya kana ye aboya kapenza makasi ye moko alobaka chaque jour que non Grande star, mobile nanga za starté, bana nanga baza ba starté. Ce qu'on n'a qui jamais ko exposer bango na ba réseaux sociaux té. Aza moi sumoko ya principe, moi sumoko aza na ba loi de vie. En tout cas, c'est une femme surtout appréciée. Ni aza moi sumoko oh lelo il faut to apprécier. Hein. Aza na ye na âge moko a muké, aza nano trop jeune, mais façon na ye ya ko réfléchir, en tout cas elle qui ba to ebélé. Et l'équipe vraiment va te bêler parce que Davina a compris que dans les réseaux sociaux, il y a beaucoup de choses. Il faut garder réputation, il faut garder la dignité. Wanande Davina a pour bandeko. Je suis sûr que vous comprendrez quand vous avez ça. Et bêler à Batoupe, après l'émission, il y a tout ce qui est ya Davina, il y a Mobali, il y a qui est sur TikTok, comment Batoupe finga qui est. Et bien là, batoupe, babengi, batindi ba message pour na ko confirmer kandenge ezalaka. Est-ce que ezaki mobali ya Davina? Batumosusu balobi ke non, mobali na ye azalaka jeune, mobali na ye boui boui. Donc, ba question mituna ezaki mwa ebele, ebele batoupe ba obenga, ba oloba ke non, aza mobali na ye te, piso tomona deja mobali na ye, oh boui boui, ba mosusu pete, aza mobali na ye. Wana penzande mobali na ye, yangwa linga akula kisaye na ba réseaux sociaux te. Bandeko, en tout cas, moi je ne suis pas là, je ne suis pas ici pour na koyebisa ebino ke mobali wana zaki mobala Davina to, mobali wana zaki mobala Davina te. En réalité, en tout cas, bandeko, quand denge na uti koyebisa bino, Davina aza mutu moko alingaka te kolakisa biloko na ye na ba réseaux sociaux te. Et surtout, soki tokotana nou na point mosusu, donc kote mosusu ya A. Na point ya A, soki mobali wana azaki mobali ya Davina bandeko, Davina alingaki aloba. Alingaki aloba, bolingaki pe bomona ke, wana penza nde mobali na ye. Alingaki vraiment alakisa. De l'autre côté pe, kandenge zalaka, Davina azamutu oyo, makamu na ye nyonso, alingaka vraiment ko protéger yango. Je ne pense pas que soki vraiment azaki mobali ya Davina, Davina alingaki alinga akotisa ye na ba réseaux sociaux te. Wana penza nde ba mwa point na biso kandenge zalaka. Ya, Davina ba réseaux na ye ebele oyo alingaka biloko na ye ekota na ba réseaux sociaux te eza pona ebele ya batu lelo to mona balingi kaka ko salir réputation ya batu. Yango batu ba olinga, yango batu ba oluka. Ata soki mutu azo sala na ye makambo na ye nyonso ya bien, mais suka eza kana batu oyo balingi kaka bakoluka kaka ba salir réputation na yo. Donc komi ka bongo na ba réseaux sociaux. En tout cas moi je l'encourage, nazo encourager ye pona batu mosusu bazo loba bazo finga ke non boye azo boya kula kisa mobali na ye parce que mobali na ye za mokolo parce que mobali na ye boye. En tout cas bandeko ye moko Davina za na ba raison personnelle ya oyo azo boya kula kisa famille na ye na ba réseaux sociaux aza vraiment na ba raison na ye. Et puis moi je l'encourage koza la star ezate que famille na yo mobimba pe komi ba star ba komi pe ba star non yo moko ndo pona musala wana. Tango pona yango, kotia batu mosusu te na babuzo bate. Lelo to mona, eza na mibale ya batu ebele. Bazo fingama na ba réseaux sociaux. Mibali penza ya batu ebele. To pesa nanu exemple, ya tantine Renate. Bandeko, le jour kakabe, bazo fete anniversaire na bango ya mariage. Bino moko bo moni, alaki saka mobali na ye. Fason ba finga mobali ya tantine Renate. Et ça la kinga passé. So ki lelo totali ataba mama de la paix wana est-ce que bon bossi bon moni vraiment mama de la paix wana zola ki sambal na ye na ba réseaux sociaux. À part kaka jour na bango ya mariage, dia la ki saki mobali na ye. Est-ce que ba finga ka ye te? Ezalaka bongo ezana batu mosusu bazana bango bien ata soki ba moni boye quel que soit azala ndenge nini ba ko apprécier na bango ke félicitations boye mais ezapi na batu mosusu o bazalaka na critique
o bazala wana ka pona ko décourager batu wana bazalaka bazalaka pe ebele ya sur 100% mona bango bazala 60 ba oyo ba apprécia ka bazala 40 donc wana penza nde vie façon ezo tambola ka bandi vie ezo kenda ka bongo ata na vie na yo mobimbo ki kotala parmi tes camarades parmi tes amis ezalaka na batu oyo bazala wana kapona ko décourager yo atolingo sala makambo moko ya bien kwa porter pe bango bonheur mais ba ko décourager yo na niveau moko pas possible mais de l'autre côté pe okoki kozala pe na moi ta deux camarades trois camarades so ke olingo sala eloko bazo push yo kende kaka sala eko simba sala eko simba ezalaka bongo suko bato a bongo pe so ki o bengani bango ba oyo bazo décourager yo yebake muba mosusu ba okota pe na vie na yo donc ezalaka bongo wana nature wana penza vie alors pona batu mosusu o bozala wana pona kutuna tuna davina davina boy pourquoi mila kisakate pourquoi vie na yenyo swalinga kate bande kwaza mwasi a principe ayebi asi a comprendre déjà ba makambo maria ba réseaux sociaux ndenge zo tambula bino moko boyebi ba chaîne ya ba YouTube lelo eza combien soki bo vandi kaka bo bandi ko compter. Donc, ma chaîne zo ya chaque jour. Toko tana ba TikTok, kuna kutu ko lobate, kuna nde ba finga kana ko finga. Moto akoti penza live boye, abandi ko finga. Kuna nde za la somo. Soki toko tina ba Facebook page, e inda kakaka. E inda kakaka na ba tata mikolo. Tata mukolo penzo tali ye boye lobi papa oyo, kuki ko zalata na bana, mwana liboso na ye, kuki ko zalata na ba 35 ans. Mais, je m'excuse la famille azo kota na bi émission pona ko finga ka batu mosusu pona ko denigra ka batu mosusu ebele ba ebele batu baza bongo sikoyo soki batu lelo ba finga ka ba star na biso bongo nini ekoki ko encourager batu neti ba Davina Boye aya ko exposer mobali na ye na ba réseaux sociaux to aya ko exposer bana na ye na ba réseaux sociaux bandeko bana wana kozalaka miniature ya batu nyonso oyo azwi miniature azwi miniature et puis ba kokiedo lukaka ba photo ya mabe wana ezalaka bongo ezalaka ezalaka bongo la famille to mona kata na ba milieu na biso na ba camarades na biso mona camarade mosusu alingi a poster yo na statue jamais akoki kokienda luki photo na yo ya bien la plupart des gens akende vraiment kolukaka photo moko boyeza ta na tina te yo moko kutolinga ta kotia ngote mais za photo ya kolinga atia na statue na yo po asambwisa yo batu mosusu bazala bongo atia ngo peut-être na profil na yo na ye pour que asambwisa yo soki ba camarades bakoki kosala biso bongo ke dire batu oyo toyebite batu oyo ba benga ka surtout Davina Star ba fan na ye batu mosusu kutota ba fan na ye te batu o ba ina ye ba kendo lukaka ba photo ya mabe oto ba seli mwa ba mixage kandenge zalaka mwa na bimiso ki ndenge nini wana ba komi ko kolobela Davina boye boye kenda ki boye zonga ki boye bandeko yango Davina boya kanaye yango Davina linga kanaye te aza mwa simoko aza na sagesse makasi aza vraiment na sagesse makasi moni ba sagesse abongo yango to senga na basi ebele lelo eza na basi mosusu bandeko eza somme e komi somme ezo sala pe na pasi mwa si penza soki aza na mobali na ye peut-être na ndako ya libala yena mobali biswana swana mais soki babimi kaka bakie restaurant il faut mutungi on surtout ayeba bakotia na ba statue bakotia na ba Facebook bakotia wapi na wapi bandeko tozala na mayele tozala na esprit wana discernement eza na batu na mokili oyo osala makambo na yo batu mosusu ba obetela yo maboko mais eza na ebele ya batu oyo tango makambo na yo zo marche bien bazo yoka kanda susi na bango eza ba detruit yo alors tozala mwa keba na makambo to sala lelo ba réseaux sociaux soki totali bien na ba statue ya ba Facebook ba statue ya ba WhatsApp eza place oyo makambo ya mabe zo salema parce que
na ba statut le londe place ebele ya bato bazo exposa ka ba problème na bango bazo exposa ka ba ndako na bango bazo exposa ka ba vie na bango to monaka to tangaka ba statut ya bato omona moto mosusu kabo aswana kina mobali na ye akokomango na ba statut. Oh Seigneur, donne-moi la force, je ne saurais pas vivre dans ces mariages, je ne saurais pas vivre avec cet homme. Bandeko et comme il y a pas si suko soki muto komi ka bongo bala moko to comprendre que eza na moto makasi na paradis. Donc ya na paradis kuna eza ya kupila eza ya kuinda soki pe bazongani na bango au mona et merci Seigneur d'avoir restauré mon mariage wana déjà comprendre que bazongani. So ki ka muto azwi musala mbala moko, oh merci Seigneur, tu es merveilleux. Ope singa musala mosusu na bando nyo kwa bandeko biloko wana nyonso eza pona nini. Olingyo la kisanani ke ba ozwi musala. Est-ce que tango zo koma na ba stati na yo wana, oyebi ba état d'âme, ba état d'esprit ya ba tu oyo, donc ba contact ya répertoire na yo. Oyebi bango. Eza na batu mosusu tozalaka ba camarades, eza na batu mosusu toyebani peut-être na cadre moko boye na nzela moko boye toyebani. Mais na vie spirituelle toyebani te. Eza na batu mosusu oyo Nzambe akoki ko révéler yo. Omoni ke mtu tel azabu, mtu tel azabu, mtu tel azabu. Mais eza na batu mosusu Nzambe a révéler ka biso te. Wana to comprendre bandeko. Eza na batu mosusu oyo Nzambe a révéler ka biso te. Mais aza na vie na yo azo détruire ka yo et puis tango azo ya na vie na yo bandeko bato wana bazalaka bien makasi omona soki oleli ya ye wana kolela te omoni nzamba ko sunga omoni boye bo bazalaka bongo mais na sima na coin baza bango nde bazo détruire yo makasi ezalaka bongo. En tout cas bandeko tozala keba na monda lilo. Biloko nyonso tu eza ya kotia kana ba statut te. Biloko nyonso tu eza ya kotia kana ba statut te bandeko. To mona lelo ata batu mosusu, il faut filmer ndako na ye batu nyonso ba mona. Parce que aza na ba kiti ya kitoko, parce que aza na télévision ya munene. Bandeko, to mona mindele. Mundele aza na ndako ya kitoko, biloko nyonso a cher ya ndako. Mais jamais, au plus grand jamais. O mona mundela azwa ta photo ya ndako na yati yango na ba Facebook. Azwa ta photo na ye ya ndako to ya mbetu. Ati yango na ba statut jamais au plus grand jamais. O mona na ba Facebook kasi azwi photo moko ya kala makasi. Il y a presque 4 ceux qui 10 ans ceux qui 14 ans ba azwa ki e photo. De ba photo na kotia na profil na ya Facebook to WhatsApp ko tuna parlo même pas mingi amindele batia kana bango ba photo te mais biso nous le bantu to yebi deja makambo oyo ele kaka vraiment na communauté na biso mais omona batu mosusu tina mbeto ce qui m'étonne lelo to komi komona batu azu penza photo ya mbeto na ye atia ngo na ba statue au travers ka ya photo moto rutu ko zo vina yo mobimba yango bo mona batu mosusu azana ba mbongo ba moyen zad buma ka munyoso mais akomi na maladie moko chaque fin du mois il faut dépenser ka presque salaire na ye mobimba oyebi maladie wana euti wapi nani nde azo sala yo bon oyebi te parce que vina yo nyoso ezalika na ba réseaux sociaux vina yo nyonso ezalika kaka exposé et puis batu o ba exposé ka ba vina bango kutu vie à prière ezalaka kutu ta makasi te za malonga te ezaka ba prière moko ya ba 2 minutes 3 minutes asili si na ye alobi amen et puis ake kolala tongo ye wana na ba photo il faut batu nyonso ba mona batu nyonso ba yuka bandeko totika biloko a bongo tozala na maturité moko na sagesse moko neti ya Davina. Davina si a comprendre ba makambo o nyonso zo le kaka na ba réseaux sociaux yango aboya kanaye aboya kanalo bi na postaka ba photo na ngala et puis la plupart a ba photo a postaka ezaka ba photo ya ba tournage de ba photo soki bo tali bien na page na ye ya Facebook
La plupart y a bah photo na yeto y a bah vidéo ezaka ba o y a bah tournage. Au moins na tekeo Davina kenda ki Dubai nda joie ki bah photo boye boye. Ezaba karar. Parce que asi a comprendre. Toza ba bantu bandeko. Toza ba bantu to comprenne kama kambo mususu. Vie na yo ezala exposé te eza vie na yo eza vie privée na yo. Mutu aza besoin ko yeba ngote. Mutu aza besoin ko yeba ba projet na yo te. Tango zo exposé na ba statue wana okomi makambo nyonso ko sala na moi soki mois de juin soki mois de juillet. Batu mususu bazala na miso. Biso toza na mibale. Ba mususu bazala na miso, miso 4. Ba misusu bazala matoi moko esi etelema ba yokaka ta bazana musika ba yokaka. Boyeba ba yokaka. Alors toza la prudent. Tous à la paix vigilant. Na moi makambo susu, je suis sûr que il y a de ces personnes oyo ba ko comprendre ona oluba. Mais il y a aussi d'autres personnes comme ba misana na bango ko finga pas de souci quand ndenge za la kabo finga na bino, mais to oluba na biso vérité. To oluba na biso vérité, chaîne na biso ezaka ka chaîne oyo to sala ka ba analyse, to pesa ka ba information na suka suka pe édification ezalaka parce que na loba kango chaque jour vanité de vanité, toute vanité. Donc, on a comme oignon surtout au sala na mokili, boye bake, et kole kanango. Toza ba pèlerin, na se ya moye. Zamba kouti ko benga yo lelo na boutou, zamba kouti ko benga yo lelo na tongo, zamba kouti ko benga yo na 2030, na 2050, na 2100. Ezo dépendre na zambé ye moko. Chiko soki nzambé a bengi yo. Nino sala ki na mokili, osunga ki batou, point d'interrogation. Alors yango to yaka na moi conseil moko boye to la musaba mosusu surtout oyo bazalaki ya kolala sur la vie spirituelle. Soki ozaki ya kolala la muka message oyo epesa yo vraiment makasi et la musayo et salaki babiloko mosusu osalaka ngo te. Oyo bando sala peut-être oyebaki te ke biloko na sala ka izaka normal mais yo zo sala zo mona ngo normal na minute oyo na koti ko yebisa yo ke ba makam susu biloko mususu fo ko tikaka. N'expose pas ta vie sur les réseaux sociaux eza bien te kozala wana te muke muke soki boke église soki bobimi soki wapi fo zo ba photo ba tunyonso ba mona yo lelo to komi ko mona ta ba tu mususu kapo na mutuka aye ko li kokumba mutuka il faut ba tunyonso to ba yeba ba stati bokola la te ba tunyonso ba yeba ba ndeko bo yeba ke ba mituka oyo il y a de ce genre là ba kumba yango kutu ba mituka ya sika penza akumbi yango deux jours kaka kufi to yeba siko soki bango ba kufi et que biso tozan encore en vie bible zoloba il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent donc ceux qui ont vivre espoir ezanango ebeli. Alors, yo ceux qui ont encore en vie, ceux qui nous ont pèsi yo, en tout cas, remercier ye kaka, mais, ezala, vie privée na yo, ezala te ke moutou nyon sotou aye ba te. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, wana mo mouke to linga ki to lobela sur la vie à Davina. Davina est légalement mariée, elle est officiellement mariée. Davina c'est une femme sage, une femme mature, une mère aussi des enfants. Donc, boye ba Davina, azala mwa sumoko, azala cool makasi. Ba o bazo linga ba sali réputation à Davina, en tout cas, botika non senga na bino surtout, botika ko sali. Réputation ya Davina. Ce que Davina azo sala makambo na ye na secret, en tout cas, eza vie privée na ye a yebi le pourquoi alingaka ko exposer vie ya mobali na ye to vie ya bana na ye na ba réseaux sociaux te. Wana penza to mi yebela. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, to komi vraiment na suka suka ya émission na biso kandenge zalaka donc bo commenter bo partager bo aimer et ko sala biso oyo to lobaka chaque jour tokos makasiti.